Pasteur John to bandara question na biso boso to yebi ke to ya mamopaya ana Congo na banzo yebi kwa Belgique to ya awa siko pona yo lobini ni ko ya na bana Congo ba sepeli bana Congo ba sepeli ah oui otuna ki bango nyos ba bisaki obongo na bandina na yepa mona Congo te opinion ngeze ya batinyo sotin ko yebi fo ko yeba mama nga to comme ça ba Congo ko ba kizoba te omoni kizengi atatanga kasoyi azana kamuso rezona ya malamu pesa ko kocho yoki ko pesa pe maeli je te dis na boya ka koloba ko ba Belgique ba ye na lobi bien wana mais ba congolais soki ba vi mayeli ya ko pesa rezote na linga yo lokola ngapo mboko ekende ata mopaya ye bozo solution te ni na ngino ba wana kaka ke motangi ya roi ya Belgique pour mi ba ntsiko la ye solution bi ebimi bino ba kolonda ko ba pesa bino solution na mopaya c'est que ndako na ya conflit na zo ba no polele na mona ki na TV ba tie ba câble na ba camion ba poto minda pour ba tia minda soki na kanu ko soki na maluka soki wapi mais dirigeant ba pesier responsabilité wana ndako na yete ozofuta mana mbongo wana mais pona ko bongisa Congo na place soki eleke poke sini ya trobite moto ba bongisa ka kaluka ezali pona mutu tel nda signa ordonnance ba pesa ki ye azaka chef yango nde kaluka ebo ebonga mais azoli mbongo na kombo kaluka bazofutile pona yango maboko sala kingi ba singebe bana ba voiture na ba jeep pomona ki congolais au moins bana ki ça partout amona singate ko zo ko tumba posa fi de faire akino pesi na jebisa yo au moins bana bazo to tala oyebi to lo ba to se kana ko sauter bon ko se ba pasteur belé pamba mageto ba pasteur mabe ba komi belé église à liboso numéro 1 il faut yo moko pesa na yo solution à rentabilité aux ana kimia bongo banga nzambe ne semondenga bengi loko tandolo soko to sinzambe so lukila yo lipa okolinga nzambe na hypocrisie na mise bato beti maboko yembeli nzambe tangu nzale ko déranger ko kende kuno ko yiba to ko déformer foot ezate komi ko soit mais na tango li partout na kisasa babaro masangezo sila l'étranger baka ko mela wa te masangezo sila ndengeni ka biso bana compte o mela olobi bien bana ko ba mela masanga banani ba misusu bazole la misale ezate ba misusu bazoke mikola kolangwa siko difficulté eza bisengo eza to ndimela nani c'est que fait oya moni Congo mabe misu nde moni molili éviter non donc déjà mon oncle a dit chapeau to mettre so moni Congo mabe c'est que misu ne ko molili très bien oh na biso polele pour on comprendre na zo ba no makambo clair l'idée quand muto ya leli azongi lobi na zongi suna mboko yo donc c'est misu ne de molili okufa na ko umela eza yo te zanzanta mais ko lié sanzoto pe ko malobe eza yo mais faut pas nzamba pesa te nzamba sa pesa nzamba ezalo ko la entraîner asa ko check un entraînement nyo sa pesa ki plan de jeu bossal tango koti na terrain avant o chabi il faut tout na entraîner sur na chimie to ya munduki yonde muto koti salo chabi nengo ko che bango bazo zaka base pela mama na papa si ba bocho na ron nzamba tina ki babota ba meki ko boko la ocho komi na asho komi maela to tamboli mobunga ezate siko pona ko kende ko bimisela yo lipa ya ko luka vina yo komi kaka comment zo bambela batu foti ke batiki yo zanga me yo na yo moko tambusaka yo nzela na yo on dirait bakanga lokolo na yo on dirait basimbisa yo na mutu comment mutu mususu na ba âge ba 24 ans ba 22 ans 20 ans abanda ko débrouiller fina banzela mai ba copie belé yo kanga maboko oro banda pe kanga maboko kende to tanga poso na métier mukulu fe ko funga maboko zo rien comment moi na 6 ans bazo sacrifier na madili langa la mse 5 ans kende classe yo mukulu batiki yo fan kopo zo mona ngana fulo kwa zoba nzo ndé kopa ne bomba moi sine ba bokilo so ina ndako bana nini nene boy sa chende zo kolisa ba bango oyeba so ola na masina litoko ndé mana robota makotenga bakosi bino wapi soko benga masi ya to fana nde mwana ba ko norote na babokilo surtout mabala ya to fanda batu mingi ba lobeza nzambe te moi c'est nzambe to zangi ne bonga ko norane vrai libala za na alliance te na mona libala to ke na alliance to mela to lia me na kati libala mavanga na alliance comment boza na alliance o pesi ki mto kota te me boza ba des ordres comment ya to fana bochola bango lo ko ba benga na pamba mbaza na vérité libala ti lelo na bible bana nyoso nzamba pona ba sa ba sa alliance to mona bana bandumba benga bango na nzambe ba jepte ba sala pe nzambe ba so esimba ti le premier je ba to lia mbonga mwana otasa mwana manganga mwana mandu ya ndumba me nzambe koma pona ye sa papa na ba alliance ba te ya binoko bite ya te
moke na lela MBK TV na monoko nini bolo bolo na leli MBK shana malamu hoyo tala bango bajalue bazobanga banga banga MBK eninga na kate Mubenga yo osa danger mutaleki yo azate muto pa oya leka yo aozalate Patrick Mubenga na bouche le véritable de bandale Manger Congo éducation pour tous Mubenga oh ya Pichu Madofa oh yeah MBK TV officiel Barossa mais suivez l'émission. Mbote na balandi nyonso tu ya MBK TV officiel wa chaîne na bata boss Patrick Mubenga de Bouche Mobala Mbishi derrière caméra toza bona Tiobi Nzonga muto aidaka biso ala paka biso donc bambote na ye to sanité Gilles Colbis koto zali bambote na o héritier vous qui la crèche papa moteur malamu balobi Yaya Bunda Caroline du Nord bambote koto zali Atriche motomètre mon oncle bambote no basalamu yangwana lelo to yambeli bino Pasteur John oya pesa kabiso toli ya pete na pete no soto zo côté la biso na banda ko tozo zwaka oyo zo côté la kabiso tozo saisir moko na moko en tout cas na kozala ingratité na ko saluer nanu équipe technique auto travail kana bango lokola na Tiobi Nzunga na bosanité di pro éthique auto zali bambote na yo pourquoi pas na Platini na Samso bambote na bino nyo surtout to bosani pete moto na bonzambe Bertin Nzonga héritier vous qui na la crèche balobi papa ya motema malamu bambote koto zali na batunya surtout Patrick Mubenga de Bourges to bosani pete Yaya Bunda Caroline du Nord koto zali ya yo yangwana. Bonjour Pasteur John. Bonjour ma sœur Ndenigo. Oui, ça va, mes condoléances. Vraiment merci. Zambi Mgoyebi. Oui. Vraiment on est ensemble. Pasteur John to bandara question na biso boso to yebi ke to ya mamopaya ana Congo na banzo yebi kwa Belgique to ya awa siko pona yo lobini ni ko ya na bana Congo ba sepeli bana Congo ba sepeli oui otuna ki bango nyos ba bisaki obongo na bandira ono yepa mona Congo te opinion ngeze ya bat nyos te ko yebi fo ko yeba mama nga to comme ça ba Congo ko ba kizoba te omoni Kizengi atatanga kasoyi azana makamuso rezonaka ya malamu pesa ko kocho yoki eko peso pe maeli oui mais ekomiseka lokwa Kizengi botango azoseka nazo mano clair oyebi roi Belgique si aya ngana sepeli na nini na sepeli po ba libanais ba indien ba chinois ba monela RDC mindele bazalaki ba occidentaux bazalaki na Congo nzale zalaki na modèle oti Ndele atazo nyokola mutu mwindu azalama piste moka pesa ka privilège to saka droit de l'homme qui mutu pas azalama à l'aise bashi no ba indien bazana bolingo ba peuple congolais ngana tala musikono sushi indien ba osala misala côté na biso bazo tia moi prince ba teki ba saki ya sima pa ba individu ba na londongeli be ba indien na mona na mawa ba chinois valeur topia ka bango oui bazana développement makambo belé mais ba chinois bazana premier rang deuxième rang troisième rang quatrième rang ceux qui bopesa ka marché ba premier rang bozelo ka malamu de basela ka de ba tunga mboka na bango ceux qui bopesi ba troisième rang bi bamba ba prince bazela ka ba makade bazala bazo bongi ba tie ba commune na ba cité côté une vimbi le quoi tout est passé so bazongela voilà pour remarquer ba chinois ba venturier ya makasi de ba façon tout tala ba sapato ba tekaka ba sala ba jean mususu ya qualité kaka même jean ya faux qualité ba sapato ba chinois so ko moni za na prix assez au moins ngo kitoko mais ce que ko lati na mvula matange bandi semeli yango moko elongoi on comprend on a exception ba qualité ceux qui ba qualité aboye ba so sala biloko mabe bozo mona comment bo confier bona makambe ko pesa pays ko la Congo kilo bo pesa misana bato baza pepele on a aucun dans le bas oui na tala ka bendie musuba zaka na kisasa bazo nyokola ba congolais ba compagnie soko taliba indien modèle bazala comment na kaka indien ndenga zaleli on dirait na mboka na bango afa yawa banda ko bundisa ba soso on comprend nga très bien ayo ko chance moko yawa
bazuma boutique ya sali ko gangela ba congolais fo mona yangana za pesa 34 angese mbata na mkongo so beta oh donc na je bisayoko mambolo bomonango mama na lo bana ba témoin killer ah ouais OK na ba compagnie au monde ba jour ba engagement ba journalier salaire ba journalier est-ce que vous allez l'état congolais avait faire ba population pas si ba congolais ne fait kuta na ba président ba konzi pour moni Congo kilo Congo za na vérité kilo Congo za na ba cité kota na ba kingabwa kota na ba siwambanza na ba mokali kende malueka osona nga très bien kende na ba kingasa na suka kota tina ba bibo au moins la place le côté population pesi Congo kilo ndio sentir que to vivre ma vie je te dis na boya ka koloba ko ba berge ba ye na lobi bien wana mais ba congolais soki ba vie mayele ya kopesa réseau te na linga yo lokola nga pomboko ekende ata mopaya ye bozo solution te oui ni na ngalo bawana kaka ke motangi ya brother ya Belgique po mi ba tsiko la ye solution bi e bimi bino ba kolonda ko ba pesa bino solution na mopaya c'est que ndako na ya conflit oh na zo ba no polele oui na mona ki na TV ba tie ba câble na ba camion ba poto minda po batia minda soki na kandu soki na maluka soki wapi mais dirigeant ba pesier responsabilité wana ndaku na yete ozofuta mana mbongo wana mais pona ko bongisa Congo na place soki eleke poke sini ba trobite moto ba bongisa ka kaluka ezali pona mutu tel nda signa ordonnance ba pesa ki ye azaka chef yango nde kaluka ebo ebonga mais azoli ambongo na kombo akaluka bazofutile pona yango maboko sala kangi basinge be bana ba voiture na ba jeep pour mona ki congolais pour comprendre congolais ko somba ndako kitoko aza mokonzi atongi bien na kati mais ndako asomba ki pa mutu ba brique ya buki na ndako akuta ki liboso avatonga flotte bongo balinga na modèle na bango libanda na ya ko bima lupango eza salite po bwa kata mabanga bongisa so ikamie bimie bimaka non obongisa kana kati ya lupango libanda lokole eza ngai te za lete ebeba kaka wana ako banda ko bima na chip na lupango ba karona se kamba moka na porte poso ba kinka porte kamie bimie so de na libulu bum fomo nazole bano makambo yo tala état d'âme ya mutu kotala tia loba tala kana ba acte na makambo mon état d'âme ya Congo place eza tala makambo tali léopard pour mon état d'âme ya Congo niveau bassesse ya équipe komi mais combo ekenda sango RDC za kiso ba joueur congolais ba lobilo ba kakoko ba mayanga ba kibongi ba chinabu so ba kitine ba Gabon ba Côte d'Ivoire ba to bazo tonda ba kama bango lokoba super joueur bango na bango ba loko mais bazo kama baninga ba loko po bale na bango ne bete lisango tamboli bazo vous comprenez obi ke soki bozama alamu bo contaminer pe baninga RDC zalaka pays moko na bale malamu yoka na beso ba papa kalala bazwa Coupe d'Afrique depuis 68 et ko pesa ko tu Congo Brazza infecté y passé na 70 pendant la RDC zalaka champion linga bale ko concours ya kezo na 74 lelo yo biso bale foin to contaminer Congo Brazza ere wale utawapi ezo utana mauvaise gérance Congo bébité pour mango économique na dame na ifa na kati RDC tilele saka yango on a le bano polele RDC bébi ndengeni omoni Lumumba sera ba Lumumba na biso Congo moko Congo ba Lumumba ezaka vrai Congo o ebela kama alamu lokwa biloko mama la ndene be pisi penda tali soupe habité soupe ko tira mobai nanga yango Congo liboso biso ba auto yesima to kutika ka même nzungu misuni moko mais premier tour baliaki basilisi soupe biso reba tsa soupe malonga soupe batika mai baningisi nzungu batia na moto même Congo mais soupe abudi différent soupe balié troisième tour biso ne bata Congo bibali zo mona teke Congo uti na kilo a barle comme eloko pema tie ko beta kano pouf mwana yebela pour comprendre nga nazo keneka makambo lubio tambola na balabala Congo mona bana ba 8 à 10 ans akufela papa na mama te makomo ko vie moko moni ko lianda ku kakazo tonda ta se révolutionner mwana 10 ans 9 ans akop se révolutionner vie on dirait mwana 24 ans akotamba na balabala seki na mukongo okolia maleo tikisa no koti na ndako bimabwesani bazwi ba fini ba gumbi ba kepe ko peser bana kisasa au moins bana kisasa partout amona singate ko zo ko tumba posa fi de fer akino peser na zo bisayo au moins bana bazo to tala
oyebi to loba to sekana ko sauter beaucoup ko c'est ba pasteur rebelle pamba mageto ba pasteur mabe ba komi belé église à liboso numéro 1 il faut yo moko pesa na yo solution à rentabilité aux ana kimia bongo banga nzambe ne semondenga bengi loko tandolo soko to sinzambe so lukila yo lipa okolinga nzambe na hypocrisie na mise bato beti maboko yembeli nzambe tangu nzali ko déranger ko kende kuno ko yiba to ko defa mo fuite zate komi ko swana o ba yibito ba ni assemblée la mabe akende église a umela me pona ko swana champion to ande condition ya mukilo ko kite mo pesi molimo valeur éviter ce qui n'a aucun ah oui et le qu'on a le boyo so comprendre nga yango na jebisa tous les congolais loko la roi belge yaki tika makamba wana ba président ba bongisa Congo boba ebonga ebeba banyefula bakanga etalinga te lipamboli nanga ezo dépendre na courage ngana ko tiela ngo forme pona bikilanga lipa na pesa ngo mitindo emona le binamo na clair na beti quelqu'un habite pesa na passe oui mais na tamboli partout na kisasa babaro masangezo sila l'étranger baka komela wa te masangezo sila ndengeni ka biso bana compte o mela olobi bien bana ko ba mela masanga banani ba misusu bazole la misale ezate ba misusu bazoke ndola kolangwa siko difficulté eza bisengo eza to ndimela nani c'est que fait oya moni Congo mabe misu nde moni molili éviter non donc mon oncle a dit chapeautomètre so moni Congo mabe c'est que misu ne ko molili très bien oh na biso polele pour comprendre na zolo bano makambo clair ite kana muto ya leli azongi lobi na zongi suna mboko yo donc c'est misu ne ezaki molili na ebisi yo ndimelanga et voilà vie et dépendaka na ndengo zomona conversion ya kobonga eutaka na oba mona kate conversion ya kobonga eutaka na makanisi na ba idoza nango okoyi kotanga te mopesi fi na o valeur na forme okomi pe mutu munene bato batango engagé bango pe babi patron yeyo okoyi kozala na otangi betide ebele exide komonaka mabe vino pe ka ekangami otikalika na français na anglais komonaka be formation ba faute na loba no polele ni na loba wana omoni nga na révolution nanga yona ndinga mutu to kotanga ide oyo kolo mokili tanki atiki oyo zala seka yebiyo ko kufa na ko umela eza yo te zanzamba mais ko liesa nzoto pe ko malobe eza yo mais faut pas nzamba pesa te nzamba sa pesa nzamba eza lokola entraîneur asa coach ki na entraînement nyo sa pesa ki plan de jeu bosala tango koti na terrain avant o chabi il faut tout na entraîneur sur na tia chimie to ya munduki yonde mutokoti salo cha binengo kuche bango bazo zaka base pela mama na papa si babocho na ron nzamba tina ki babota ba meki ko boko la oti komi na asho komi maela to tamboli mo bunga ezate siko pona ko kende ko bimisela yo lipa ya ko luka vina yo komi kaka comment zo bambela batu foti ke batiki yo zanga me yo na yo moko tambusaka yo nzela na yo on dirait bakanga lokolo na yo on dirait basimbisa yo na mutu comment mutu mususu na ba âge ba 24 ans ba 22 ans 20 ans abanda ko débrouiller fina banzela mai ba copie belé yo kanga maboko oro banda pe kanga maboko kende to tanga poso na métier mukolo pe ko funga maboko zo rien comment moi na 6 ans bazo sacrifier na malili langa la mse 5 ans kende classe yo mukolo batiki yo fanda ozo tunate comment mama boti bino alembi miko bandi ko lemba na place ko pema kala pona ko pesa bano bozana bango bakoko fufu yo pe kuto lukaka to zole fufu mama bombio tina ajo rembourser rien siko yo mutozana makila makasi comment ke ko pema saba sife na arbitre o ya lembe saka na terrain ba mama OK en tout cas nazo comprendre ba jeune tei ba mo na ebisio polele oui o ya lembi ti nazo forcer ba papa na ba mama bazo lesa bi bazo lesa papa bino mukolo mazo kendeka musala merci papa komi mukolo mazo kendeka ka musala mama bandi ko lemba mazo sala kaka koteka yo oza penda jeune fille jeune garçon makila na mai en pleine forme sans malade moboyi ko bimoli bitoze la payer bonga mais mama o ya lembi na mutoki pasi akenda ko bambongo moka bi bamboko teka ba wonzi wapi aliko suko lesa bino yo moko pena na calcul soko fandi est-ce que eza envoûtement tu moko ndo boyo zo la oyo misupe ko za pe envoûtement misupe ko za envoûtement pe ya ka te pasta na ndima ka envoûtement na muto azozo mbongo azozo na souci bongo mazo sisa mbongo pamba OK so ko expliquer ba tu kete na so ka mbongo mende na batela ka te wane ko mi envoûtement ye moko za na souci pe sa fine ordre so ko zimbongo maila ko batela ekimi akena babuzo batiengo si la regretter wande muto ndiko kotsa dossier na so mona quelque chose zo simbate nga kolonga na za na posa boité mais so bakambala nga na sala nini wande fait intervention mais oyo abimita ke ko luka te ko kosa na pays mabe te
kende na luka so ba pimeli yo to ba futi yo mabendo meni pesa mabe to lo ba clair comment on repère ça Satan mabe ki akanganga au moment on a luka te ba kosenga ke za mfutema pe na ndimika le quoi passer bi ke za mfutema na tika na mutu mais na bimiti na ke no tra so ka mfutema ya solo to lokuta derrière na bino ok église na tonga oboko songa na poko or nzote ko lemba felia mais ba bibola lo c'est la sous lobi to mandager na 6 heures ozeli su bokomi lobi bazo sanga bino su offrande to pesa ki aliboso to bimito kangi biso to bimisela wapi libéré si or bibelobi na mutoki ndoko zali lipa yo kangi biso na molimo metotiki nzotela la nzala so to koselio milima o tatama sinda bloquer loko bongaka te yo ndoko offre biso mingi livre biso to ndoko luka kope ko pesa lipa to pesa offrande ponza mbafu afungola bandimi alelo bakoma ka to passer biboko nginda 2022 ya bino amen atomboli kitili bezare rema okita oui siko kongo pesa na bampani misale ezati boko ngindela wa il faut courage ba passer atondeli mapamboli maitoza na peserie yo lo bito konginda misale ezana kongo to konginda na kwani nini balo bakati balinga pe te batuna wa mama meme na ko passer ngana mutu mukila te batekso to abana roi mwana roi sumbaka nyelo ko batu nyoso anachana mutu kolo mukili yeso yawa ti azonga futela wapi mukili ya bango abata mungu ndako ba meme ya bate ya bino kolo mukila sana no bebe balobi bo simba mwana bokima soki bate ya lelo balinga audace bango bani akokende te ayeko sauver mukili nde jeta akufa oui bate ya bino audace on a 33 ans na te na anga kufaka na kibo bebe pour ba passer la langue bate le cas tu suis confirmation que sauver monde héros d'ailleurs héros mwana akolimwa mais tala changer sans na sérieux bo zo mwana bokima n'Égypte ti héros de roda alem nzambe pa buma héros na précédé pour juste Isaac Koksama atila ke héros ba nene le quoi bisonyos soko koksa 100 ans yo soko koksa 80 ans yo mais Jésus que non mission batama bébé ba bombiye mwana kolo mukili akimye kelamu mais mukili na bango pour comprendre la technique à côté nde bateya lelo ba audace mo ba so comprendre te koyeba nzambe na ko comprendre nzambe eza différent mabena bino bo dévier par bo boto l'autorité à kolomo ki na sagesse so bombi la rabatu quelque chose au sambela bo komika so ko meke muke bisuma or bible 5 so ko meke mite mo za maele ezate même qu'il était à biso o photo meka maka maman oya leka o akilika na banzela pasité ya comment na sagesse sa vité na guerre pose la mawate na guerre fonyo comme un entraînement pose na guerre mafu soki ba pesi o guerre bibamba o kokela binimima wa bakokotela bino bakobotola mboka bateya yoko boni blocage malédiction ya nini ngo ngai na kisasa na tambola wa na ibi kisasa tu na makolo ko difficulté o ya solo o wa ibinga tabani sans futema ngonga nzambe yo to yebo yembala moko ko obengi kutu te ngonga nzambe kokakite aibi pourquoi tkenga na wana na waya so na bilaki betap de na simba kisi na kota na food e bele ba briller betap ngata na nuni na age so imbongo ezate na senga ngate ba changa kucha na force na limite na nga o wololo la tena ko kimela wapi yondo moninga pia quel point na makolo na tamba na lipapa mais moi si nanga mona ki mobala solo yo pona me malake solution fou ya fufu kopo so mona ngana fulo kwa ezoba nzoka nde kopa ne bomba moi si na babokilo so ina ndako bana nini nene boy sa chende so kolisa ba bango oyeba so me o na masina litoko nde mana robota makotenga bakosi bino wapi soko benga masi ya to fana nde mwana ba ko norote na babokilo surtout mabala ya to fanda batu mingi ba lobeza nzambe te moi nzambe to zangi ne bonga ko norane vrai libala za na alliance te na mona libala to ke na alliance to mela to lia mais na kati libala mavanga na alliance comment boza na alliance e pesi ki mtokota te mais boza ba désordre comment ya to fana bochola bango lo ko ba benga na pamba mbaza na vérité libala ti lelo na bible bana nyoso nzamba pona ba sa ba zaki alliance to mona bana bandumba benga bango na nzambe ba jepte ba sala pe nzambe ba so esimba ti le premier je ba to lia mbonga mwana otasa mwana manganga mwana mandu ya ndumba mais nzambe koma pona ye sa papa na ba cha alliance ba te ya binoko bite ya te boye mbangwa na ko so na ba no pepele parce que yebe ne ko ba zo ba menace te menace na nai na brûler be tapi na nai na te ba vérité franchi kolo mukila pesa nga fefera goya na ko tena nyoso te par na est-ce que kolo mukila ko changa na makolo mesanga bibero beba 6 mois
Tiens, achanga na mukili ngani s'exprimer. Ngani na koyeba ke o mabe o malamu tika na sala. Na kopiaka mutu faute te po vie sana ba komba. So omoni mutu ayibi tanto koma kina suka na place kufa meki ayiba. Bo kange pa bi mu yibi, mais vérité cause des sérieux. Era ki na logique afa pour que bo pesa ke fufu ali ate. Conseil e komelanga. Ah, maman le conseil au pesa ba miyibi. Na pesa ka miyibi conseil ya mabete na zolo bilande bato mamona ka miyibi faux. Aza faute, ande na erreur likambo sala ki mais a mutu kwa mutu. Nyonso tu bayiba ne sengote ezana ko yiba o babambela kwa lisuma na ko yiba msu difficulté sur ce maele ton ba polele yo ti fio mwana zeme na wena ndaka lingaki ezala bongo alinge mobile na lukuta ki na ngoni tibiso mibala maneti boy no kona ba kitoko ndire mobala série tant pena on a la passe à Congo te ba posa ndote salinga na 50 dollars na zui ya to fan na ko beta calcul moi ça combien nga charge na simo tia ko bote ko simba te tikana ki na kima abenga no zongi shebino. Pour me balayer, mingi ba okene ko balati ba osande be essaye le ko to école maintenant je permets déjà ça tchezine. Maman, connais mon pépé de vente aux anneaux de Kier, car le Skinzumba Kokila, en tout cas, Tony a pété, il y a fait ça à la pété nyoso. D'abord, je crois. Oh, il va me camer comme mon coquito, tu poses au côté d'un danger de bille. Est-ce que moi, n'a qu'un attendant? Oui, moi, n'a qu'un déjà. Maman, Keba, faut que tu camion à parking, il est là qui est sincère au commission Mwanda. Yo zana 5 litres kwa camion ti magasin ça essence ba tuba mati pa moni camion si ka na carte essence no ka 5 litres boko leka kasangulu ke ba makamtolo conseil gratuit soko yo kinga o comprendre vie oui na visa le kenge ko wela ka titre na mutute sala paronza mapesa yo ato zangi to zui tanga munoko vivre kwa koba atonda tenda kweku ekuba zalo ko la aveugle ata tikali mutakala akoka solite po moni binote bowolo te na moni mutute mutakala yanga moko zalo ko la baba ata bombe beti sima mokongo matu natala po matoi eyokite so ko libe na vie ko resira van bato balimisa bato na vie bato ko chola bato ko humilier na bato conseil na kotambola nzelo te bayebinga toke kopo pona 1900 bamonanga prêtre nakona komi piaka so tuliki balo bamoninga bakubolola ebele batikala ko rate vie ko banga bakotambola misusu pe famille ya kombo nozoma na kombo na biso so bamoninga kemema ba capitaine ko bima diki on a vie faut challenger mingi to betel bango maboko baliki na tous les quarta vie sa patience persévérer attaque voilà na je polele ngane bilo de anati ko prier to bongi makamba ko sambile komi alola ko prier to bongi comment o prier te mobongi o to silo ya nature o ya bimite agoli ate soko bimi ba batelo ko prier ate lipambole boya yo o to silo ya nature iko ya nzamba ko ina yo mais soko ke ba kopa la akoboya te po eza makamba sala mutu soka bimi aluki ko simu mwana liboma te comment moi si abeli liboma za na 3e meter po za liboma boko na mwana nde mais so mobala kange ba sala ko boka mafu moi ça c'est machine à ça la zeme comme la monte tata je dis bon mal quoi ça fonctionne ko bota moi mwana de mon qui les ça baté à bino vérité basta ça c'est makambo ça simple oui je laisse ce même lo mo pende pété na émission facilité bouquet moulai trop ko compliquer mon kilité au 50 ans bété yenda chayo sala paro kokuka quand il n'ebsaka bino kala yo zana 1000 francs ozo ngendo kota babala misuna so so ko bonga libala pamba likola souci okole mobali o libala teta ba mando ba sombi ngombe ngana na ngai osike mobali soko zimi kotaka mulungu ngai baruka zonga soko ke na wexana wenze na mbonga mukeko kinenzela mo mona baninga sengite kino telinga na pamba pe ko salo soni moi c'est même bakate na oya sima na tano mutanyongwa angiye moko pa ko kinenzela bitula basi ya mweshe ba zonga ba ko poto po biloko mweshe na wenze saka kotako di ya kodinda côté bateka misina bien de bataka mabaya po batalukumu batamba na pont babola bataka biso ba oto ngana ngamonga sanke wenza kendaka na la gombe pourquoi na ke dinda biloko moshe ça d'abord moteki biloko na sana mbonga kosomba ticket te fake na côté o même bataka kosomba ticket ba yati faza na côté moko penda soko telo zumi tuna place nini nde mo biso ko to yaka ko wela anga ite tubu c'est la symptôme ça moi mais parce que nous avons mis qui ça trop nous avons bien nazaka bien mais comme qui t'en des valeurs on peut sa vie raison maman conseil gratuit boya le fond de la vie et bon ça avant je te dis zande na dignité on peut sa valeur mais côté comme il est faux oh quand c'est les faux tantôt ça vrai oh quand c'est vrai tantôt ça faux conseil gratuit mutu mso mwana tricot lembo moneti na tenzo ngandina simana zana batu bela relation malam et bela bazwa vie
na ba famille te ba relation so mabeno o lobi français olingi mingi ko tambo na famille bien olingi mutali pas pour boyi au moni masa moko za katina te foje bombisa makamala mpa batu webi lobi te côté solution ko ya yo na vie mingi ba ki église sabakaba ba umeli ba bongaka te ba tondi na alleluia et bele ba ki église te mapambola zone de bango po bana motema ko kaba atambola moni mobola zoli la 500 pesi comment muto sambela ka popesa mobola 500 le bien ofrene vinanga o ya prière ta kabele mais ko zo normal au moins te que so sambela te o kubanga sata te mais so sambela ndo kubanga sata mi yango ba te ya lelo ba tomboli sata ko likanzambi mutapesa mo likabu OK ndawa en foot excès de kotanga sata kubange makasi sata je en plein yo moni ba te ya lelo na ndimaka bango mais ba pianga kanda bazane rera ba message belé ya kokumisa ba satan non diable ça simple boy comment comme c'est kolonda pas ou mena patron non diable ça boy oh je te dis boy a gogolo so ko za bebe ko mone ko aneti noko so mi ko bete mbaka banga papa oyo bonna ngati na makasi baza boy a père moto ko revendiquer droit yo revendiquer droit mon colonie car l'église chasser to rechercher elle moma kamanga fona zongs lokona zana silas na sembela nzambi bar potweza so nzamba permettre saka dingina longwa so ka boya ko kotelanga vérité ngana nzambi atele lo mona même campagne motei papi munene ya pancarte kombo nende munene komba Jésus muke même dans sa miracle kolo mukilaya akima batu misusu na malade aleka pembeni bino bengi bino ko benga batu malade tino hôpital ndebo ko sekwisa tani memame bimema mema bateya lelo bimema mema kengendo se bembata na hôpital audace ya boy kono mokila ken hôpital amoni mwana muka mukia bikisa baluki songi akena cimetière est-ce que Lazare tia c'est quoi basantu basaka moko na cimetière mukola suka bakotuni pe makambebele papa ozaki kolo mokili ngana sambela na kufa kutu na accident osebisa ko mutu moko tiki biso ndenge nini pona tikaki bana ngana ndaku mike mais pour le ngopesa ba pe ba corps monter tam so to pesi pe ba osekisa pe maman Patrick Moubenga de bouche avec n'appelle téléphone bati kaka bati qui paye ba télémisi ba mwana même bule mwana papa 15 go salo ba kiango bati qui na encore wana pasteur ya kana aussi ça maman ko se ku ça mabeti tout est permis mais ko sera makambo au-delà ya ndenge o salilati ko se ku sa mutu za volonté mutu te ngana ko za na souci mutu asala mais ce qui résolution utina kolo mokila arrêter salima kolo mokila ya batu misusu akenda tika bango exemple ils en infirme moko mutapsel soke Pierre nana ni or ni argent au nom de Jésus telemata tambola mais mutuana tant Jésus a côté à ça comme on a Jésus comment Jésus a fait miracle na batu misusu ya tika e bongo muta 38 ans aye na place batu bazé bela bixika mutu moko simba litoko simba kende mais misusu atiki bango ba kotande ange baye bando ninga na po bakwe ya faut ye ozana moni loko ba te vraiment ya vrai faut baïza na côté ya sagesse copiler l'étape ya côté ya te audace atanza mbasa ino ndenge nini kozwa par na été soka tindo likambo sala te zalo ka basali ya kala soki nzamba lobite akusala te akozela te ko le ba sali lelo te soki nzamba saki na janvier atali kamango pemina na kozonga tata na décembre yeka na kakete ko ba betre maboko bazokumisa bando provoquer ba séminaire na kutana na kambo belebele pour que toxique ce qui m'ont dit maison dit mais là yo pour nzamba moni clarté maso bomba na miteme comme libaku Pasteur John to mona ki lelo kendaki timi ki la poto mais oyaki ozongi no lobi amboka ba mindele na sepeli na ngote ngai mboka na ngai ngoyo mais to moni collègue no lité ya kanda tango zongi penza leli collègue te frère no kaka c'est ba frère comme frère nyoso c'est un frère no zongi leli a regretter bina zongi susu na mboko yo mboko na zoki fite la mepo na ke lukana zongi na mboko yo mais yo tango yako ndiro banaliser ki ngo vite na zongi na mboka na nga bureau na nga yango na zongi awa tozana bolingo kuna mutema mabe ezali okoloba nini wana te eza mutu ndenga mona makamna ndenge na tango na soki soso mona Congo fo c'est que komi mumisi mulili moni ngana mona Congo clair pour clair tango na sai na poto neuf mois na gâcheta pour rien manque à gagner sona zaki ande na remboursement be ebele na ba procédure ko sela do na ngaki penalty kala wana vrai pour modèle batongela pote convaincre ki ngana bato mona ki na meki na tali petit a te poser demi tour à gauche bana zongi ndeko nanga
Eric Manzaka Batika yo merci Marco Loco. Je te dis avec amour, yo kanga bien. Vie ezande ngozomona. Kolela kalela kateli boso abatu. Je te dis avec sincérité, ukotia vino courte, mukuse. Zala piaka. Otamboka na di papa baolo la yo, obeti secret pasi na ote bako peso va valer. Ki ba mona ko tamboka na mutu kamel moso bandi kolela batu so kam ale la kande boye osilitina misu libela. Mama pasi kabela nzambe. Makoluka apesa odo. Ninya kotinda ngana za bilela le bongo babola o bazila ka sans puis bazo kola tilo bana ba famille babola banuni pe baboti bana balelela nani. Non ba no vérité. Kolela kenda tan coulisse. Ozo adorer muto nzamba pesa pe malukola yo. Or yo poko koma lukola yeso ki osana courage na otosidikila poko mi prêtre. Mozo ko se similer oui kimi kiti sana ndenge moko me fesa vidéo valeur. Mama. Na kotikela ka adorer muto teli kwa bomengo. Na ko adorer nzambe. Je te dis avec amour. Ezaka netika mo rolamba ti mo rolamba. Mama balamba bongo te na miso batu ko panza garde. Je te dis TVO archive to le baka ukanga biso singa na kingo mko mususu. Ah ouais ba ouais. Olobaka ni fo. Yo moni fo batela maloba. Mama pia ke le biso biloba lo bate we bilobite. Nzamba ko bombo na difficulté ye moko volonté na ye. O kama ndenga kufunga ngo ndima tena mona ka kisasa minga na kisasa na mona pende yindi mendenge nzamba fungola lipa nzamba wana ye. Lelo na luli kisasa na kieko tupoto me na luki na songa mbango po kisasa na ngeza mala tant pe na zongi be puti le pe moi changement ko que rentabilité bandit la boni bozo sala impression mona na moi maeli pe zo comprendre c'est ça Ceux qui pensent que maman ko defa mapa na poko futi les alaraté na le bien na ça condition à vie ngato moni na zoli ya gâteau za mikro ngonza mbase na zoli pe ngona le gâteau so ipe na koi na kozongela mai na nga lobo ko eloko moyo boya kangate na uta na ngona za na ngo ekuki mangate na vivaka na tous les villes quoi vraie vie oui elle le tchanga kakate ngaso moni na meli secret c'est na juma 20 000 so moni abimi na 2000 francs vraiment na so magie à 100 francs na tika 1900 bon mangata na nguba na mapa na ba na makamba clair tala na zaka noir sur blanc ngana za so pia ke leki na kosukola na ngako tu nzoto na posa ngo ba jour ngana ko za pia ka lundi mais na posa kosukola mercredi parce que tu go lo babu ya ba tana so bali toko boye pepe na bete atana sokoli na okende wapi na kene tala mo sali propriétaire na nzoto fa propriétaire ya nini nzana libu mko kosukola za mama na physique lo comme tausa la danki kitani kalikolo bande ko tia mukongo zonga boye maboko liete boniko boni obesanga visa mukala na pe maka mbonge mona ni so ezongi mbonge zangi so ekiti kolia pe komia mama kolia ikengi somana ndako ezanga frigo la si biloko 3 jours pe bébité faut za technicien siko sala ngondeni pona ba schéma mo zandeni pe bon mata ko avola la OK chauffer biloko na monte ba voisin chauffer on a pourquoi ti ekimisi suna yozo tena sambi anda biso za fana ba puku bazaki mingi tant zo kanga ngo bozu so elamba muso sacrifice loka okanga nzungwa biloko kangi muso kanga basinga lokwa scotch zo tinda kolina voyage pourquoi kota te ba pourquoi kisasa teti ogoza mkuu moko chele wana akoboya kolanda ka uchena nzungu oui ngana bomba lipa pourquoi toboli 3 mapa orali ata moko asisa tika mibali atoboli atobonga bi pourquoi ça pourquoi conflit bato ba chasa ba église bango yo ya melimo pourquoi ni ça peut ça schéma au moins une vie ngana futere ba 2 ans ça wese ça wese comment na ebisi yo faute na te conjoncture na la ninda kuna mwishe maman bon ça la mondeni nandoka ngosumba loka jeune impossible ezali okiposa nyana nefer wese ezati okangiango kama lema soko longoli ide yango pe kimi comme kwa yoga soko bosani nzote kimi yo na sama kamwe be basta tanga ngona sekina omona ka yoga te afuka mache mutu na libulu bakangeli ti balongola azaka apemi teme koma azali aboyiye nzoto petiki tanga songi nzoto yi na sala bongo okanginya na 9 osuma na 19 bongo mona kate so sa musiko ki posanya tant moni toilette ndenge kita wana mena musike pesi yo temps tant toilette moni yepeye moni tukute na affection bébé c'est qui ça va c'est qui na pesa
Pasta, tolia pete. Nazie biso ba cour suprême. Pourquoi pas le pasta to ça des missions mais tellement que ça musala na ye yango aye mais pasta ça éprouvé na minute yo akufeli ba ye o benga ka bo tout ka bo benga ye bo soutenir ye même ataka na ko souhaiter mes condoléances que ça les bien ndenge biso pe ba to zala ne to tiki était to zala na ye pasta ye ba bo ba studio na biso ebele na este kuna na Rwanda okoloba nini babengi bango boya lokola conférence moko boye baye babomi bango mona image te mentalité hôtel été mais okoloba nini teke opesaka to te pesa pasi kaka mama moni tana bigi kungo eso ko mapepe lo chaka tembe respect a Congo ndenge ça na tanga mobutu ici là Eta mobutu erandeni mona ki mo RDC zo konza tous les pays to kanga maki nango réunion celle mana ba badolite oyebi Mobutu azoka lokata makambo ba pays mususu azotinda ba Sudan na ba Tchad ba libérer Tchad mais puissance on est kinda wapi ya soko koti ni esprit ya copier solution ya kati makameza na kokona boya koloba na politicien ti nazande na souci ya moto za congolais azo prise de conscience longo na distraction to lingana po kongo telema congolais atazi copie amoni yo bengote faut même mon père musika pc cop yo mutu ne bozala ko betelo masolo kamwaka otikira ko senga ye ubimaka na si atandi banda so bande ba ibinga te bakendo ringi mais so bokomi de le valeur na ici RDC de mboka moko mama lumumba kufela wa bakosela ba belge abosana pe ko loba tanto pendenge o loba ko ka moko sa lo ligwa loba tengenge pe roi ibo tanto ko song saline les autres salines te m'emmener souci va bongisa déjà les autres c'est la histoire merci tala lelo bazo déplacer ka ba monument to bi ke lumumba ko fana lo bombage ba moni o ba tchaki na échanger ba longwe ba koti na kati ba bimisa libanda na pesa ko wayaka mukolo lumumba ko fara le 16 janvier bo misaka ba mbongo ebele pona ko souhaiter joyeux anniversaire ya liwa o ya martyr bien obligé to bobomai pourquoi bana na ebazana bakoko bazola la nzala pour beaucoup pe ba mbongo tekelo kwa papa bino saka musala malamu na pays bino bozo mbongo bana netilo ba okemba ba otambola makolo pona ko honorer ke ko ebusha kate bozo misaba mbongo ebele boko za mo yibi tina makambo liwa muninga ti wapi yoti mumba tia kufana argeta su pays argeta ka bakoko nanga bana bakolinde ndenge ni argeta su pays te iba mboko yo o Congo tara webi soko nyoka mina Congo so keli filo ko regretter te pourquoi ko ndo sika fala ke lola ke lu felo toi yango na bomanzo to kende lola oya ko kende li felo ako zika penza anuza ba référence webi mboko mona so ana yebi ko sika sabu non sika ko sika ko na yolo ta na kembaka ko sika ko ngaba voilà mboko ko kana po piaka Congo ne kili felo oui amen so mwana 2 ans matame kitilo kwa mwana sotambo na kupa singilo kwa kache mwana affectué ici là mwana na classe ibaka maele te mwana kwa bayiba mutu nzalele kakwe mwana MPC ibaka te mais soko tunika bokali afufu to katela kana ikateli mama na bomba kana kitunga ayebi malamu kasi kitunge bata tune makamba kasi na ebolole mboka mwana kwa biloko tikaki na nzungu songa na lele avanda ko bakopilenga bakolenga na sima photo la lanze nzela moko maela mwana deza ko lanze mwana ba pare uti wapi excès de mokata ko message faut pas les équipes 18 et 19 de balali to lia ki même c'était ki na nzungu mwana ka zo information o la te na otaya mais le baka bo chauffeur biloko so bo chauffeur ga biloko moka mama nga ke yaya je sais ya ko tala ka si filme te na ki pongi pa bi ke na ndako biloko ezate bana mayele non peut ce conseil mboko yo habité RDC faux amain parce que moi conseil dans monde empoisonné comme trop tout le monde va théâtre trop va comme bazar empoisonné papa empoisonné na nani to yebi pe batongo te to mona boka na télé kaka empoisonné to zo yeba te wana za ba contre rendre maluba na bango moko bani ko finga na kutonga na tana bi Congo eza mabe marché comme mabe ochaki tempe monde lobi makamsu yo moko Congo bolingo ezati soki na lingio na kusala mabete ko éviter pour na comportement mais na Congo kutraka na bato ba sepela na yo me ba lingio te a sepela na ko soteli mo solo yo beti tiro kinzo na biloka che poison tant ko le okufi azwi kimia ko le kandengo zalaki ozo tshai mal à l'aise mais bosaka ko moko te RDC non ba no clair o mboka moko compliqué
na mona mwasi abali na États-Unis ko lakisa ba parana e mobali libali sese meki kuna yego sala mini fête ya pour ba parake na bali baina mobali awa na sima kobala na sengo wana bachele poisson mobali moko azonga ya tikala na kufana poisson vie na mona mobali sala anniversaire ba benti baninga ba ye bando pesa ba $100 ni longi comme si ba dingeta ba beti turbe poisson pour mutaka beli ombongo cha ilete ka obomu ah oui derrière les gens na Congo ba bomi akufa parce que ayo bomi ozwini nini na mona musala nzambi bate ya mususu ina onction mususu eko bakisaka impisi na bango donc mbacha ba ona batete ba kizu zuwa bachele poison akufa po batika na kuteya oboma mutu na musala nzambi parce que ozotia batu conscience ni zofunda na ni na ozomateka no sala biloko ya na Congo na lo ba no clair soko yokinga bien comment boza bate bozo la poste na titre ongande doyen pour kolo doyen Abraham c'est que mukolo to ke livre lola ba passer rebelle ba kotema ba Moïse na ba Abraham ba kozana social leadership yoko totia ki muke ba basaka muke kala biso to belenga na teimi mingi ya ngana bidaka lola ya lokumu te kota wulu ngaso nzamba kotsa nga lola ezata na dumi ya lola to na menkao etanga kana pepa me lola na boko kene kota ba Abraham ba passer na ba kotsa loyenge na boma kambo kama no poleli ba passer mikolo na titre doyen j'ai si nanzambe ba la titre te nanzambe foza na suka yemuka tombolaka ya moni bango anamuki na tongo kombo 17 kombo lobo kuna kombo est-ce pas ba kombo kutu ba pemisa me koma ka ba yango na bisi yo ngane ki de nation so sali obo de la vada da poela nana ozali kamba peso no beta porta gouvernement comme tekika ba document ba zo na musala oya sana ngo ba ku mama tolo ba na boko le bebelo na compte na lo ba na bino noir sur blanc olingi nzambe to se na motema kende église poka matema comportement pasteur etala yote so yokinga bien comportement pasteur etala été comment or pe olobi bien vrai pasteur na no fongoli verset ezaleli na yo fete ya déjà bandimi ana lobi boye po bandimi makomika so pasteur apengi ayini d'église nyons okende li felo ya ofele de son pasteur apengwa ke nega église okende église yo kama te eli pasteur te wana vina yi akosamba na yo yalo netinga pe na baya na ngaya mama na peso conseil sambela nzambe lingwa ebele kutu na boko loba social leadership ngainde mona ba mi secrétaire clip ga fa chambeto so la clip na mbeto faut la que ça hôpital ba songa ki mind obiki o che clip na ba menoir muzembela nzambe ozo sa tumbete zani presque on sa le kobo ngo isa mbeto kitoko botela po boya ezaka na idée wana oui couple buloba ezalaka ba clip sans était il na ba fleur batu basambela tilo ba bongola mitemi nzema couple basoka ba che na mona mkoka moyo boya bango emami na ganga ka volume tala clip on dirait ba musicien mokile kokani ba voiture ba boye ba decapo ba nini ya nini amana ba no polele bozolu kanyana soko zana ngozana ngona ndako po baka musala nzambe bimata na rola sango to fika ba sango pamba ba pesa biso apparence ko basala nzamba solo so moni sango na so betere makamusana mo ya kati po liputa bubu ne ya Maria ne ya Jésus na pantalon simple na sandre zo ki muta solo yeyo mais ba passer que ça so tali ka yebo ndenga bimeleli ndire musicien so na betere ma solo ko panzanga lobby amwana pe obunga bangoti sepe na 4x4 ne basanga nde ba obeta to comme na so na suka na sepende na bomoko na bango me makambo etali musique na bango na vie na bango ko sanga nana nde tona bato sanga na boy pona Congo kende prise de conscience on a fait ça là partout mais ko kesa musique na on etali ngate na lingi tous les domaines basa la boy surtout comme na bolingo Congo ko bunga sa ba pa ya show ba 16 bisi show donc tozaka show tozo pesa kabino babilengi MBK TV mupepa sika tous l'internaute bo s'abonner na MBK TV